Afrique 21, un nouveau monde. Mbote na bino baso balandi ngai wa bino Guy Laurent Lobela, analyste spirituel. Toye ko répondre juste na mituna par rapport ya ndenge batu baza ko benga biso, batu baza ko tuna biso, ndenge ni voyage ya papa Simon Kimbangu Kiangani na kati ya mboka ya Lusele, na kati ya mboka ya Kinshasa. Yo etake analyste spirituel, osali yango ndenge nini, omoneli yango ndenge nini sur le plan spirituel. Batata ba mama, cher internaute, ba enyoso ba kolanda kabiso, ba analyse spirituelle, tout ça là yango na nzela ya ba recherche spirituelle. Et puis yango te permettra biso to réaliser ba analyse spirituelle oyo to salaka. Bref, to koloba nini par rapport ya ba mituna oyo bozali kotuna biso séjour ya papa Simon Kimbangu Kiangani na mboka ya Kinshasa. Et puis raconte na yena mokonzi ya mboka son excellence Félix Tshisekedi. Et puis nini oyo biso etake baye bakotalaka pe makambo ya molimo, baye bakosalaka ba recherche spirituelle, tomoneli yango ndenge nini. Oui batata ba mama, bozali na raison ya kotuna biso mituna wana. Parce que soki otali na ba recherche na biso, to remarquer ya solo ete polémique ekoti mingi na kati ya réseaux sociaux pour na voyage ya mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani na mboka ya Kinshasa. Mingi ba critiquer yango balobi, mais non, ndenge nini papa Simon Kimbangu Kiangani ake koluka basima tandis que basima tango nyonso mataka kamba. Mingi pe balobi parce que to mona ki yango mokonzi ya bule akomi lelo na Kinshasa, lobi ake kokutana na mokonzi ya mboka son excellence Félix Tshisekedi. Mingi pe balobi basali ba émission ya koloba ke non wana ezali sabotage. Mwana mboka Félix Tshisekedi atamboli presque partout, mais pour akende na nkamba akeite esengaki il faut ye moko tata Simon Kimbangu Kiangani akita na Kinshasa po ete bakende kokutana na ye. Wana ezali sabotage, wana ezali amake respect epai ya baye pe bazali kotambwisa yamba ya lingomba ya tata Simon Kimbangu oto bengi tata Simon Kimbangu Kiangani. Batu basala ki ba critique na bango na ndenge na bango, batu basali ba polémique na bango na ndenge na bango, et batu misusu ba profiter na occasion wana po ete babanda kofinga pe kochola lingomba ya tata Simon Kimbangu. Mais tangu oyo ekomi sikoyo tangu ya biso ba analyste spirituel po ete to pesa point de vue na biso selon ba réflexion spirituelle. Mobembo ya tata Simon Kimbangu Kiangani ilakisi nini na oyo etali spiritualité, et puis esunifie nini na oyo etali raconte na ye na mokonzi ya mboka son excellence Félix Tshisekedi. Ba analyse spirituelle ndenge tolobaka epesameli mutu nyonso tute. Ba analyse spirituelle oyo batu oyo bakoki ko saisir yango ezali kaka batu oyo bazali na connexion spirituelle na tata Nzambe, baye bazali na connexion spirituelle na tata Simon Kimbangu. Mutu nyonso azali na possibilité ya ko capter ba message na biso te. Pourquoi? Parce que ezali ba message oyo ezali lié na spiritualité. Yango to sengaka baye kolaka makambo ya molimo, baye bazana posa ya ko se conscientiser, baye bazali na posa ya kozongisa connexion spirituelle na bango na tata Nzambe. Bomi pesa na tango nyonso kolandaka ba analyse spirituelle na biso, parce que na kati ya ba analyse spirituelle ezopesa biso o babengi yango maturité spirituelle. Ezopesa biso o babengi yango maturité de la responsabilité. Pourquoi? Parce que na moment oyo komi instruire na ba réflexion spirituelle nde eko permettre yo okoma na maturité ya koyeba kokabola mabe na malamu, ya koyeba kosala oyo esengeli na yo kosala, oyo esengeli na yo kosala te kotika yango, kozwa décision ya kotika yango. Yango tolobi baye bakolandaka ba analyse spirituelle bosalaka erreur te, mais bozali na profit oyo bolandelaka ba réflexion spirituelle na biso pamba te ezali kopesa bino ba maturité spirituelle, sagesse pe koyeba kokabola mabe na malamu. Pamba te soki mutu akomi na capacité ya koyeba kokabola mabe na malamu, mutu wana azali na nzela ya lobiko. Pamba te mabe soki ekomeli na nzela na yo, oyebi kozwa décision oyo esengeli na yo ozwa etake mutu oyo azali conscient. Bolamu pe soki ekomi na nzela na yo okoyeba kozwa décision etake mutu oyo azali conscient.
kasi tozalaka batu oyo bakotindikaka biso te na bamakanisi mosusu. Tangu malamu ezali oyo esengeli na yo sala malamu, mutu ya mabe aye kotindika yo ayebisi yo kosala te. Me mutu azali conscient ata bazali kotindika yo osala mabe, okoki kosala yango te. Pourquoi? Parce que oyebi kokabola mabe na malamu. Raison pour laquelle tozali ko conseiller bino bolandaka tango nyonso ba réflexion spirituelle na biso. Ndenge touti koloba bato ebele bauti kosala ba émission ba critique pona ko critiquer mobembo ya tata Simon Kimbangu Kiangani na mboka ya Kinshasa. Mais biso etake ba analyste spirituel, biso etake ba chercheur, nini oyo tokoloba na kati ya mobembo ya papa Simon Kimbangu Kiangani na mboka ya Kinshasa. Ya liboso to bandi nanu ko analyser ba maloba na ye. Tango azalaki na nkamba lobi eloko oyo yango na bandaki kozela ngonga ekoki, il faut tokende kozwa sima na Kinshasa. Lobi tokokende Kinshasa na ba réflexion spirituelle na biso tosali ba analyse, est-ce que ezalaki sima ya solo? Mais je crois que oyo papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki nakei kozwa sima, est-ce que ezalaki sima ya solo? Tozeli totala na arrivé na ye na Kinshasa, toyeba sima nini oyo ye akendeki kozwa. Tango akomi na Kinshasa, jour elandaki, papa Simon Kimbangu Kiangani ake kokutana na mokonzi ya mboka, son excellence Félix Tshisekedi Tshilombo. Moni mingi baleki siko ekomi tona biso. Yango masolo tosololi ya bien. Nga nini kimia nde tuzosenga mokili mobimba. Kimia wana tokosenga ngo epai ya tata Nzambe. Soki Nzambe apesi biso kimia, mutu mwendo kosepela mingi. Eli mama na likambo ya kimia. Et na sorti na ye après kokutana na bango, alobi batu nyonso baleki oyo ekomi tango na biso, yango pe biso toye koleka. Nini oyo biso tokoloba etake ba chercheur. Biso etake ba chercheur tofandi, etake ba analyste spirituel totali. Mokonzi ya mboka tango accéder na pouvoir, atambolaki presque ba pays nyonso. Na ba pays nyonso oyo ye atambolaki, aza kokende kokutana na ba leader ya ba mboka wana nyonso. Et soki otali na rencontre na bango, bazopesa na mbote. Soki bakutani, basololi, bapesani mbote. Alors que biso déjà toye kolaka makambo ya molimo, toyebi ete une fois opesi mutu mbote ezalaka transmission ya pouvoir ou bien retrait ya pouvoir. Donc ngai tango naza opesa yo mbote, soki naza na pouvoir likolo na yo, naza na droit ya ko retirer yo, ko benda yo pouvoir, ou bien kozwa muke ya pouvoir oyo ezali na kati na yo. Et soki naza na pouvoir likolo na yo, naza pe na droit ya ko transmettre yo muke ya pouvoir oyo ezali na kati na ngai. C'est-à-dire mutu oyo azalaka na pouvoir likolo ya mutu, ye wana nde aza na pouvoir ya kosala oyo babengaka yango transmission de pouvoir ou bien retrait de pouvoir. Mokonzi ya mboka atamboli na ba pays nyonso, akutani na ba grande puissance, baza ko diriger monde oyo sur le plan spirituel, sur le plan technologie, sur le plan scientifique, baza ko diriger monde oyo. Mokonzi ya mboka na biso son excellence Félix Tshisekedi akutani na bango nyonso. Mais soki otali na ba réflexion na biso,
nkamba ezalaki wana bazali pe kobenga ye batindeli ye pe invitation mais akie nanu te aboyi alobi na koya nanu te na nkamba esengelaki na ye akutana nanu na batu nyonso neti azali mwana ya Congo parce que Congo na ba réflexion na biso ezali nzambe bon nzambe pe ezali na kati na ye esengaki na ye atambola nano esika nyonso oyo batu baye bazali ko diriger monde sur le plan technologie scientifique spirituel esengaki akutana na bango yango bomoni azalaki na États-Unis, yango bomoni azalaki na Vatican, yango bomoni azalaki na Russie, yango bomoni azalaki na ba pays na ba France na ba Belgique, akutani na ba roi ya Belgique, akutani na ba président ya France ba Sarkozy, akutani na batu nyonso oyo bazali kotambwisa monde oyo. Pe akutani na pape oyo azalaki dernièrement na Vatican. Nini oyo biso to remarqué na kati ya parcours ya mokonzi ya mboka son excellence Félix Tshisekedi na ba voyage nyonso oyo ye asali okomona yango ete chaque fois azali kotambola na ba pays wana nyonso azali kokutana na bakonzi baye batali baye bazali ko diriger monde oyo spirituellement lokola ba pape akutani na bango bapesani mbote etango bapesani mbote a retirer pouvoir parce que azali mwana ya Congo azali moto oyo abotami na kati ya Congo makila ya Congo c'est-à-dire bonzambe azali kati na parce que mutu mwindo azali mutu oyo nzambe asala na liboso mutu mwindo azali mutu oyo nzambe asala mutu ya liboso donc soki okutani na mondele yeba ete ozali na bokonzi likolo ya mondele sur le plan spirituel. Donc président na biso tango azali kotambola na ba pays wana nyonso azali ko retirer pouvoir oyo epesamaki epai ya bato wana selon ba réflexion spirituelle na biso. Une fois pesi président ya Risimbote a retiré pouvoir oyo ezali na kati ya mboka wana d'une manière spirituelle. Une fois apesi pape Mbote a retiré pouvoir oyo ezali na kati na ye d'une manière spirituelle. Parce que tokopesa bino ndakisa ya moke soki botali yango na kati na mboka na biso na bokoko na biso bakoko na biso babandaka kopesa mbote ya liboko te yango bomoni babandaka kopesa mbote oyo tobengi yango makuku matatu babandaka kopesa mbote boye yango bomonaka yango tobengaka yango kia mbote kenu bandeko na biso bakongo balobaka kia mbote kenu batu oyo bazali baswahili balobaka jambu yenu bakongo to baswahili bangala balobaka mbote na biso. Pourquoi bakoko na biso babandaki ko éviter kopesa na mbote ya liboko parce que bayebi ete mbote ya liboko ezalaka transmission de pouvoir ou bien retrait de pouvoir selon ba réflexion spirituelle na biso. Et une fois président na biso atamboli na ba pays wana nyonso apesi bakonzi ya mboka ye lokola azali mwana ya Congo donc azalaki na bokonzi likolo ya bakonzi wana nyonso esengelaki na ye alanda bango parce que soki mboka na biso mokonzi ya mboka na biso président de la république alobaki ete batu wana baya kozwa mbote na kati ya mboka ya Congo mingi balingaki koya te balingaki kotia mapeka yango esengaki mokonzi ya mboka na biso atambola akende kopesa bango mbote bipai oyo bango bazali po ete a retirer pouvoir d'une manière spirituelle oyo ezali na kati ya bamboka wana nyonso. Et président de la république Félix Tshisekedi atambolaki na bamboka nyonso po na retrait de pouvoir. Même na Vatican a retiré pouvoir spirituel oyo ezali na Vatican. Même oyo ezali na États-Unis a retiré ba pouvoir nyonso na Russie. Ba super puissant nyonso oyo ezali ko diriger mboka na biso. Ba super puissant nyonso oyo ezali ko diriger mboka na biso sur le plan spirituel, scientifique et puis technologique. Président de la République asali musala na ye
oyo bapesaki ye ya kotambola bisika wana nyonso pour na retrait de pouvoir. Makambo tuza koloba ezali ba réflexion spirituelle. Yo na ngai to ko comprendre yango te parce que pesa meli bisote. Et bazali na connexion spirituelle, bango bazali ko arriver na ko comprendre makambo o tuza koloba awa. Donc mobembo ya tata Simon Kimbangu kiangani d'une manière spirituelle et lobi ebele pe et jouer rôle moko ya makasi na o tuza ko benga yango libération totale ya mboka na biso. Akei kokutana na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Ndenge touti koloba Félix Tshisekedi azali mwana ya Congo. Ndoko azali mwana ya Congo esengaki na ye atambola na ba pays nyonso pona koluka ko retirer pouvoir na biso d'une manière spirituelle. Mingi baza koloba président aza koluka ndenge nini ya kobenga ba investisseur. Mingi baza koloba aza kozongisa ba relation. Wana ezali la politique spirituelle pour na retrait de pouvoir, retrait de pouvoir. O babengi yango pouvoir spirituel. Musala na noesilité, musala ya libération totale ya mboka ya Congo, mutu na mutu azali na devoir na ye na musala na ye o esengeli ya sala. Mais soki ezali musala na yo, conscient ou inconsciemment, vous allez le faire. Pourquoi? Parce que ezali mbela ya ilaka oyo mvuluzi tata Kimbangu apesa kikati na baindo. Donc nanga toza ko expliquer yango tolingi to koma na suka parce que tozalaki na posa juste ya ko faire voir baye bazali ba politique baye bazali ko kanisa ete mobembo ya son excellence Félix Tshisekedi ezali kaka pona kolukela bino mosolo baye nango na mboka poete mosolo wana boyiba yango poete mosolo wana bolia yango poete mosolo wana bo gérer yango de manière inconsciente. Mais biso etake ba chercheur etake ba analyste spirituel tolobi boye voyage ya son excellence Félix Tshisekedi ezalaki kaka pona koluka mbongo te, ezalaki kaka pona kobengisa ba investisseur te. Soki ye moko azali inconscient azalaki na devoir ya munene ya kokende kosimba loboko ya pape pour être retirer pouvoir spirituel, ya kokende kosimba loboko ya ba président, ya kosimba loboko ya roi de Belge pour être retirer pouvoir spirituel. Et fin de compte, il faut aya nango na mboka ya Congo. Retrait de pouvoir ou bien transmission de pouvoir. Okoki kosala retrait de pouvoir spirituel et pas ya mutu oyo zali na bokonzi likolo na ye. Mwana mboka Félix Tshisekedi eta mwana ya Congo. Mwana ya Mvuluzi Kimbangu azali na bokonzi likolo ya ba leader nyonso oyo bazali na monde. Ba président nyonso oyo bazali na monde. Mwana mboka Félix Tshisekedi azali na bokonzi likolo na bango. Mais sengaki na ye a retirer ba pouvoir oyo babengi yango pouvoir spirituel. Alors pour retirer pouvoir spirituel oyo ezali ne pai na bango pamba te ye azali na bokonzi etake congolais azali na bokonzi likolo ya ba président wana likolo ya ba roi wana likolo ya ba pape. Mais sengaki na ye asala retrait de pouvoir spirituel. Si retrait de pouvoir spirituel et ça le makaka na transmission de pouvoir oyo babengi yango main sur main. Ezali oyo batu misusu basalaka te oke tango mosusu il faut balatisa yo basala soki bandenge nini. Non, na bonzambe retrait de pouvoir esalema kaka main sur main. Yango moni bakoko na biso ndenge toutaki ko expliquer babandaka kopesa na mbote ya musika pona ko éviter transmission ou retrait de pouvoir. Mais tango Félix Tshisekedi atamboli na bamboka wana nyoso inconsciemment et d'une manière spirituelle abandaki kosala oyo babengi yango retrait de pouvoir. Aza kozwa pouvoir spirituel oyo ezalaki na maboko ya pape. Azui pouvoir spirituel oyo ezalaki na maboko ya ba roi belge, ba Russie, ba pouvoir scientifique, ba pouvoir wana nyoso na ba président d'Afrique oyo tozali na bango na bamboka na biso.
ezala pouvoir ya mabe, ezala ya malamu, nde akendeki ko retirer yango. Akutani na président ya Angola a retirer pouvoir. Akutani na président ya Brazzaville, président ya Rwanda, président donc ndenge totali parcours ya mokonzi ya mboka. Ba président nyonso akutani na bango, ba konzi nyonso akutani na bango d'une manière spirituelle akendeki kosala oyo babengi yango retrait de pouvoir. Tangu aye na mboka ya Congo, esengaki pe lisusu mutu oyo azali na bokonzi likolo na ye aya ko retirer ba pouvoir wana nyonso. Nde Tata Simon Kimbangu Kiangani ayaki na mboka ya Kinshasa parce que kilo ya bokonzi wana nyonso oyo ezalaki epai ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi oyo auti ko ramasser bipai nyonso oyo ye atamboli, kilo na yango akoki ko mema yango ye moko na mboka ya Nkamba te. Esengaki ye moko mokonzi ya milimo oyo azali na bokonzi likolo ya bakonzi nyonso aya konduka yango. Nde bomoni mobembo ya Tata Simon Kimbangu Kiangani efe ya kopesa mwana mboka Félix Tshisekedi mbote na signe ya humiliation a retirer bokonzi nyonso oyo Félix Tshisekedi autaki kozwa epai ya ba super puissant, epai ya ba nyonso bakotambwisaka mboka na biso d'une manière technologique, scientifique et puis spirituelle, a retiré bokonzi wana. Et Tata Simon Kimbangu aye kozwa yango na kilo na yango na monene na yango, amemi yango akomema yango na mboka ya Nkamba. Biso ba analyse spirituelle nde tozali kosalela bino ba analyse spirituelle par rapport ya mobembo ya Tata Simon Kimbangu Kiangani na Kinshasa, par rapport ya rencontre na ye na mwana mboka Félix Tshisekedi. Et Papa Simon Kimbangu a retiré bokonzi nyonso. Une fois azongi na Nkamba amemi bokonzi. Afrique 21, un nouveau monde. Chers amis téléspectateurs, chers internautes, ba nyonso bakolanda kabiso na nzela ya ba réflexion spirituelle, to ba analyse spirituelle auto kosala la kabino. Ma tozali kolobela bino, ezali ba analyse spirituelle. Ezali ba prophétie mais ce sont des analyses spirituelles. Bolanda oye koya na sima ndenge to uti koloba. Bolanda oye koya na sima na bozongi ya Tata Simon Kimbangu Kiangani na mboka ya Nkamba Yerusalemu. Mutu aliboso akobanda kobenda batu nyonso ekozala ye moko Félix Tshisekedi. Une fois Félix Tshisekedi akotia makolo na Nkamba, baye nyonso oyo ye apesaki bango mbote, baye nyonso oyo ye akutanaki na bango, bakosala file indien na Nkamba pona kokende koluka pouvoir na bango oyo Félix Tshisekedi azwaki, et puis oyo Tata Simon Kimbangu aye kobotola amemi akomema yango na mboka ya Yerusalemu. Yango biso ba analyste spirituel to uti kosalela bino parcours to mobembo ya Tata Simon Kimbangu na mboka ya Yerusalemu na mboka ya Kinshasa d'une manière spirituelle, selon ba analyse spirituelle nde to pesi bino ba analyse wana. Yango to lobi na bino retour ya Tata Simon Kimbangu na mboka ya Nkamba. Bokomona milongo ndenge ekolandema pona komata mboka Nkamba. Bakoya ko comprendre ete bambote oyo bango bapesaki mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ezalaki bambote ya pamba te, mais ezalaki transmission, ezalaki retrait de pouvoir. Et puis retrait de pouvoir wana baye lisusu kozwa yango epai ya ye mutu oyo azali na bokonzi likolo ya bakonzi nyonso, a retirer yango epai ya Félix Tshisekedi et akozonga nango na mboka ya Yerusalemu. Tango akozonga na yango na mboka ya Yerusalemu nde bisika oyo tokomona ba file indien to alakelele ya bakonzi nyonso ya mokili mobimba ndenge bakobanda kolanda pouvoir na bango na mboka ya Nkamba Yerusalemu. Ezali ba réflexion spirituelle oyo biso tosali totala mikolo mizali koya maima koya na sima ya mobembo ya Tata Simon Kimbangu Kiangani pona kozonga na mboka ya Nkamba maima koya. Mais lokola azali nano na mboka ya Kinshasa, nini oyo biso tokoki koloba
epai ya bana mboka ba congolais, epai ya bana mboka diaspora, epai ya bana mboka ba nyonso bazali na posa ya kimia ekota na kati na mboka na biso. Oyo azali na Kinshasa, oyo tobengi ye Tata Simoki Mbangu Kiangali. Ba pasi oyo bozali komona mokonzi ya ba erosion ye wana. Mokonzi ya ba mokonzi ya ba problème oyo tozali na yo kati na mboka ye wana. Bokotela ye na kati ya centre d'accueil bosenga ekimia oyo bozali na yango posa. Diaspora lere yango oyo ndenge botindaka bato na marche, ndenge botindaka bato basala makambu, lere yango oyo biso tozali ba analyste spirituel, tozali kosenga na bino botinda ba congolais bakota na centre bakende kosenga kimia epai ya Tata Simoki Mbangu Kiangali. Mokonzi ya ba erosion ndenge toza koloba ye wana, mokonzi ya ba inondation oyo bazali komona ye wana, e ba problème oyo tozali na yango na kati ya mboka na biso, bitumba oyo tozali na yango na kati ya mboka na biso, mokonzi na yango ye wana. Bobenga batu bakende bana ya mboka bokota na kati ya centre bokende kosenga kimia oyo tozali na yango posa. Kimia ekouta na ba politicien na biso te, kimia ekouta na bakonzi na biso te ya ba parti na biso te, kimia pe ekouta na ba onité to batu oyo biso tozali kosatandre na bango, oyo tozali koloba ezali ba réflexion spirituelle. Mayele kaka na spiritualité yo na ngai toyebi yango te, mais tant bazali komemela biso bilia ya molimo to profiter na yango. Lere yango oyo soki azongi na mboka ya Nkamba makambo mingi kozalela bino trop tard. Pourquoi? Parce que bana ya Kinshasa na oyo etali spiritualité bobebisa ebele. Lere yango oyo pokende kosenga botika ba distraction ya ba pasteur misusu oyo bazali corrompi, baza ko troubler bino, baza ko kosa bino na ba critique na ba makambo ndenge na ndenge. Biso tozali batu oyo tosalaka ba réflexion spirituelle, tosalaka ba analyse spirituelle, toyebi nani azali kosalela Nzambe na solo, nani pe asalelaka Nzambe na solo te, toyebi nani oyo azali ko représenter bon Nzambe ya solo na kati na mokili oyo biso tozali. Yango tozali kosenga na bino bakombata baye nyonso batiaka makelele na libanda, baye nyonso balobaka mingi na libanda, baye nyonso batelemisaka bafamille na bango po ete bakende kosala bamarshe ya koluka kimia oyo kino lelo tozwa yango nano te. Botelemisa bafamille na bino, botelemisa mabota na bino, botinda bafamille na bino bakende kosenga kimia na kati ya centre d'accueil de Kasavu epai ya oyo babengi ye Tata Simoki Mbangu Kiangali. Pamba te yende azali mokonzi ya kimia, mokonzi ya ba erosion oyo ezali kotungisa mboka na biso ye wana, mokonzi ya ba inondation oyo ezali kotungisa mboka na biso ye wana, selon ba réflexion spirituelle na biso. Oyo akoyokela biso ayokeli biso, oyo pe akoyokela biso te, mais biso ndenge tozali komonela makambo oyo ndenge yango ezali kokende, sifflet ekobetama. Etango sifflet ekobetama, oyo ekoya na eba, oyo ekoya na sima ekozala oyo babengaka yango kombola. Pamba te mayema azali kosalema na mboka na biso mingi bazali komona yango lokola maseki, e mingi tokopakata tokokima mbangu tokotika na bokonzi na bakiti na biso ya bokonzi. Pamba te oyo esengelaki esalema nano esalemi te, mais ekosalema kaka na mboka na biso selon ba réflexion spirituelle na biso ndenge tozali komonela makambo oyo ezali koya na mboka na biso. Tolobi boye mingi bakokima bakotika bakiti ya bokonzi na bango oyo esalemaki oyo esengamaki to oyo etangemaki esalema na mboka na biso. Soki erataki mais ekosalema kaka, etango yango ekosalema mingi bakokima, mingi bakolela, mingi pe bakozala lokola bakoni
oyo ekopelisaka moto. Yango tozali kosenga na bino cher internaute bolandaka ba analyse spirituelle na biso. Les analyses spirituelles tosala yango na sentiment te. Tosala yango après kosala ba recherche spirituelle. Tomemi ba recherche spirituelle na biso wana na ba analyse oyo ko permettre biso toyeba posa ya Nzambe ezali nini. Nini oyo sengeli na biso kosala po ete tobikisana. Kasi oyo sengeli na biso kosala te ndenge nini tokoki kotika yango po ete Nzambe asepela oyo abongiselaki biso apesa biso yango. Oyo nyonso tobetisi libaku na ba réflexion spirituelle na biso bolimbisa biso. Ba analyse na biso botala yango toujours na Africa 21 TV na kati ya YouTube. Obeti Africa 21 TV ndezali esika oyo to publiaka ba réflexion spirituelle na biso po ete yo na ngai to profiter na ba sagesse to maturité spirituelle oyo tozali kokabola tango nyonso na nzela ya ba analyse spirituelle. Tokutani na bino mbala ya sima na ba émission oyo tokosala to ba analyse spirituelle oyo tokobongisela bino mikolo mizali koya ngai wa bino Guy Laurent Lopela analyste spirituelle nde tokutani na bino mbala ya sima. Africa 21, un nouveau monde. Mfate tokuma na ba compromis na makambo mazali kodeka. Ya solo ba trouver ba solution. Et après pamba te di kambuana nazali kulubaka na binu mokolo na mokolo. Soko to senge na bisu bulimbisite